Mbotela biloba tata ba mama bande ko balandi manaka ya biso canal Congo télévision biloba ipenza bolula sango ya biso ya journal télévisé lokola ya Congo olokota la lingala mbotela biloli susu tika tofungola sango ya biso ongambo ya ndako ya bantoma ba ekolo Congo démocratique po ko latela bino lo lenge kani ba lisanga ya commission spéciale basuki saki mosala mabango mokolo mwa lobulo leki kasi bule ba sango motondola maki omonoko ya ntoma Geneviève inangusi na bolbule Bande koya commission spéciale oyo bazalaki na mosala ya kobongisa règlement intérieur ya Assemblée nationale basiri saki mosala mabangu tamo koloma lobi moleki na boye nsima ya manso bande koya commission spéciale ba komema mosala na bango liboso ya commission technique oyo kozala na mikolo misato mpo ya koyekola na bozi do bonso mosala moyeba na mboka bayebalekaki bongo na kosala ya mbote ekende na bureau provisoire na ntina te babengiseleki tato mpe plénière ya badepute nationaux na boye tolanda ntoma Geneviève inagosi ndenge alimboli yango mosala ya commission spéciale ya élaboration à règlement intérieur esili lelo journée à l'élo, to lobela ki chapitre, to titre oyo et kamba ki makambo à relation interparlementaire, bah, relation extérieure, mais aussi organisation, pe fonctionnement, ya, bah, cabinet, ya, bah, membre, ya, bureau, ya, assemblée nationale, mais mingi pe, nandenge, administration, na biso, ezali ko fonctionner. Nakanisi nyonso, elekani, na kimia, pe na responsabilité, oyo etikali biso sikoyo mosala ya toilettage na sima mikolo mibale to misatu nde tokokutana lisusu na plénière ya commission pona to adopter texte mobimba et pe rapport final oyo bureau ya commission toko transmettre na bureau provisoire avant président ya bureau provisoire a convoquer ba député nyonso na plénière na kanisi mosala nyonso esili ba député to féliciter bango pona assiduité na participation très active na ba travaux na kanisi eza ko pesa ndingisa malamu ke assemblée oyo ebandi na législature e ko sala musala malamu pe na kutosa makambo oyo peuple esengi biso to ya ko sala pona bango awa na assemblée nationale. Bosi mba ete mosra ma commission spéciale e kambe makina mwana mboka Jacques Joly Esengekeli. Lokole ya kungu, ndakisa ya mbongwana. Na sango msusto koyebisa na bino ete lioko lipinga ya bantoma ekolo Francia bakutanaki bongo na mokambi molandi ya mbo. Mutu wa kukamba kanda kwe kutala kabongo mikili nyabapaya au ekolo Congo Démocratique pwa kusolola o mambi mateli bongo mwenyele ekolo Congo Démocratique natina kulobela bango ete o IF ezali bongo na mosala makasi natina ya bitumba eye Rwanda ezali kubundisa ka ekolo Congo Démocratique bole kwa sango. Limpinga ya bantoma ya ekolo France bamba maki mokolo malobi loleki ya mosala mokale 4 mars 2024 awa na kati ngumba mo conseil Kinshasa na vice ministre des affaires étrangères yekolo Congo Démocratie na maloba ya ntoma Aurelia Teli ye AFC ete masolo mabango matambola ke na musala moyo organisation internationale francophonie akoki kosala na eleko o yekolo Congo Démocratique ezali pe na bitumba makasi na ekolo Rwanda wapi ekolo Rwanda ezali kozangisa ba ibavanda mu yekolo Congo Démocratique kimya na boye vice ministre des affaires étrangères asimbaki libako yango bona kolobela na bango ete organisation internationale ya francophonie azali peza na musala munene akosala na kati ya bitumba biye bizali kosalema na kati ekolo Congo Démocratique na ekolo Rwanda pamba te bana ekolo Congo Démocratique bazali peza na posa ya kimia demokrasie pe mayema susu bazali kozanga oyo bakambi ya organisation ya francophonie basengeli kosala na tina ete masumu ako kotambola malamu pamba te ekolo Congo Démocratique ezali moka bikolo biye bizwami na kati ya lisanga ya OIF masolo mabango mabandaki na kimia pe masukwaki na kimia kaka ndenge bilini bizali kolakisa lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana.
Uto tongo ya lelo bayi mapinga ekolo Congo démocratique bazali kondongba na na bitumba makasi elongo moko na badongolo miso ya M23 utongambo ya Rutshuru ou Florimbenga petit lokole. Landisa manalo kasra sangululu kombele biso mokoloma lelo la kisiti utantongo ya mokoloma lelo mapinga mekolo FRDC longona ba wazalendo bazali kobunda na batomboki ya M23 na Rutshuru netuka ya nord di Kivu tikatwe bisena binote batomboki ya M23 RDF mpe AFC bazali kobundisa mapinga mekolo penepena yanzale kibiri mabenga dikolo ya bitumba yango batwebele bakimilo kitu ya masasa. Si mwana mboka moko wa yebisite utangonga ya mitano obileko bya ntongo le kitu ya masasi ezalaki makasi na ngambo ya muti M23 bazali kobunda elongo na mapinga maekolo FRDC na ngambo ya bandeko ya société civile bango ba yebisite bibundeli ya makasi ezali kokweya na ngambo ya kirima tikato kundolo la binote na ndere ya likita tope conseil des ministres e bazalaki na yango poste leki mbula materi yekolo Congo démocratique et Teresa Kirisusu Polele, le lengue Kolo Rwanda et Zereko Koba na Kope Seresungi, na Batomboki ya M23, na Yango Tokoliki ya Tebakambiba Ekolo, Bakoleka na Kokoba Kope Seresungi ya Malonga, na Mampinga ma Ekolo, mpo ya Kobenga na Batomboki Baibalingi te Tebani ya Congo démocratique, Bafanda na Kimia na Ekolo ya Bango. Lokole ya Kungu. Ndakisa ya mbongwana. Lokola toza misika na sanza isato ene kuzaka penza sanza ya ba mama tokukundula bino ete mama ani wajimanya ona azali bongo presidente ya tribunal pour enfants uto komine ya Gombe aingila kibongo ete lebengami omisalisa uto komine ya Bandalungwa ongambo penza ya chibangu pwa kosolola na bayekoli ya basi omambi matali bongo mosala ya yepe kotalisa la bango makopiki na bango lokola toza na sanza ya mwasibule mwasibule sanguna JTLC. Lokola sanza ya misato kozala kabongo sanza ya ba mama talatina mokolo mwalelo mokolo mwa mitano sanza ya misato mobunkoto ibale na tuku ibale na minei presidente ya tribunal pour enfants uto komine ya Gombe mama ani wajimanya akeda kibongo oyete le bengami omisalisa uto komine Bandalungwa na chibangu pora koluka kosolele longo moko na bayekoli bayebazwami ungambo ena mingi penza bayekoli ya basi pour akotali sana bango ntina ezali ya tribunal pour enfants na boye okati ya masolo mai azalaki na bango atalisaki na bango ete mwana oyo azali kobanda mobu ya libungu tuluki no zomi na sambo bakoki kotinde na boloko pamba pamba te bakoki pe kokanga ye pamba pamba te pa ya bayipulusu soki azali mbeba ekosenga ya mbonano batalisa mbeba na ye ongambo ya tribunal pour enfants bangonde bakoyeba lolenge kani bakoki kolandela makambo yango na tina ete baye baso mwana ya ngo akoki kosala boloko tote pamba te pavion 10 na boloko ya makala utengu mamokondi Kinshasa yango kozala kapo na boloko ya bana bake kasi atako bongo ezali na bambeba mosusu bakoki kokangela yango mwana te ndakisa soki bakuti mwana ya moke kobanda mu libungu tulu kinombula zomi na sambo azali komela likaya na nzela ekozala kalikambo ya komema mwana wana na lombango na boloko te nzoka nde ezali bongo mosala ya tribunal pour enfants kokamata mwana wana po ya koluka komema ye na orfelina to pe sika bakobatelaka bana bake na tina ya kozongisa ye na molongo na kopesaka na ye malakisi mpe mateya kasi lokola penza awe nguma mokonzi Kinshasa bandako yango ekozalaka mingi te na boye mama ani wajimanya abwaka kimbela na mbula matari ekolo Congo démocratique koluka kotongela bango bandako baye bakoki kobatelaka bana baye bisika biso awe ngumba nzambi nguma mokonzi Kinshasa na banzela bana bake batondi meke bae bazangi baboti bazangi lisungili ye ya bakolo seo maloba maye mama ani wajimanya atalisa kili swepa ya baye kolietelo omisalisa ete mwana nyoso akozalaka na makoki na ye pe akozalaka na ndingi sato pe devoir na ye ndakisa kotosa baboti kokende etelo ezali bongo bandingisa ya mwana nzoka ndepo ya kofuta minevale
kokamata o ezali bokolongo no banzuto ya mwana yango ezali bongo mosala ya baboti na boye konetisa mala mobeko ekolo Congo démocratique et pekisa mi penza makasi na mwana ko banana libungu tulu kino na mbula zomi na sambo koteka na nzela soki baboti bayo bakotinda kango kende koteka wana ezali mbeba makasi pe soki la police yebi yango esengeli kokanga baboti bana lokole ya Congo nakisa ya mbongwana epa esusu na motuna ya koyeba soko penza nani nde akoki bongo kokamba enguma mokonzi Kinshasa na boye biso bapanti sango ya zulu na televize lokole ya Congo tomeki komanyola na ntina ya motuna mona ololaka ya Flori Mbenga polanda bulaibwa sango Engumba mokonzi ekolo Congo démocratique Kinshasa ezali komilengele mpona kozwa mokambi wa sika oyo akofanda na ebonga ya kokamba Hotel de Ville ya Kinshasa. Na moi ya lelo bokoba na mboka basili kolakisa mposa na bango mpona kokamba engumba mokonzi Kinshasa. Mwana mboka Deyo Kasongo, Mboko Mboko, Vidiye Chimanga, Gerard Molumba, Kongolo wa Kongolo Jekoko, Dia Banza, Adam Bombole, Pebande Koba Susu. Bansolokola motomoko bazali na pose ya kofanda na kiti ya bokonzi pona kokamba Kinshasa mpoto moindo nzoka nde kotala lolenge Kinshasa ezali lelo moto oyo akokitana nsima ya Jantini Ngobilambaka asengeli kozala moto ya lolenge nini na moi ya lelo Kinshasa etondi na bato ebele lokola mbuma ya zelo na libongo ya mai bakopesa yango na maboko ya nani Kinshasa mboka ya banka Kinshasa mboka ya balanga nzembo Kinshasa mboka ya bashayer bakuraje Kinshasa mboka ya bakuluna mboka ya bawewa mboka ya basambeli nani akokiko kamba Kinshasa soki otali malamu ndenge Kinshasa ezali lelo moto oyo akokamba yango esengera zala moto oyo akokina nyonso azala moto ya sentimente azala moto oyo akofandisa mobeko na mitema ya bana ya Kinshasa mokonzi ya Kinshasa asengeri kozala moto ya bopeto kaka ya malobate kasi Bopeto oyo komoni samana misala moto oyo asengere kozala mobeko ya solo e kozala kati na ye pona kosirisa makambo ya nsoni pe maloba ya bilobaloba na minoko ya bana ya Kinshasa bakoki kopesa Kinshasa na maboko ya moto ya usu usu te zambi Kinshasa ezali lokola elengi na mbonda musala ezali lokole ya kungu Ndakisa ya mbongwana. Bomengo na mabele ekolo Congo démocratique ezali lokola nzambe akimela bango nde yango kola ndakisa libanga lizali kopelisa moto pe mosusu ezali kopesa bongo lotili kibole basango. Batu ya bwanya pe mayele bakuloba kantango isote République démocratique du Congo ezali scandale géologique Kolandisa mana makele ton kite ya ndenge na ndenge iye kozala kaose ya mabele maekolo eye. Talaka temikolo meye omonyere maekolo Congo démocratique ba otaki komono libanga liye bozali komona. Ndenge bilili bizali kola kisa libanga yango ezali na makoki ya kobimisa moto soki babeti yango. Tala ndenge ezali kopela. Libanga mosusu yango oyo ezali kobimisa lotiliki lokola bilili bizali kolakisa ya solo komona makambo oyo nyonso ekolo Congo démocratique ekoki kofanda kimia te bato lokola Paul Kagame pe communauté internationale bakoki kotika biso kofanda kimia te zambi bayebi lolenge ya bomengo mpe nkita iye ibombama o mabele maekolo ya biso soki kaka bakonzi ba ekolo bakofungula mitema pe bakokabula bomengo ya mboka malamu na République démocratique du Congo mobola akozala te libanga epelisi mwinda libanga ebimisi moto kasi bakolo bomengo ya mboka oyo bazali komono mpasi oyo likambo ya kokamwa te lokole ya Congo Ndakisa ya mbongwana
Ça serait plutôt qu'il y ait une commune à Kimbanseke, comme on a l'olenge Kani, Balabala, Mikondo, Ezali, Yakobeba. Olanda. Tokomi na eleko ya mbula kasi eye na makambo na ngo. Tozali awa na kartye Mikondo komine ya Kimbanseke. Nzela oyo bozali komona na bilile ezali nzela oyo ememaka bana ya Mikondo kino na kartye Nzoko kasi nzela ezali penza ya kobeba. Pe komi kopesa kokoso epa ya bakumbi mituka, bakumbi tukutuku pe bana mboka ya ngambo ena. Na yango tango bamona ke lobela biso ya journal televizio lokole ya Congo bazanga ki malobate toyoka bokosi ma mosusu ndenge babeti lokole na ebite ki komina ki mbatse ke soke za la village na ebite soke za na Congo zela penda boye ça fait 5 ans ba komina bumbu ze évolué ye bango tchamu ebundi pona pona souveraineté ebundi pona démocratie mais le lot tchamu za abandonné ta komina ta nzoko nzoko za salité ata 5 ans tomoni ata pousu ata ni na mabanga te ndepite ni na olobela biso ya bana biso bana tchamu to na colère to voter siko mutu ke no pesa rapport au député sala ranzela te député abwa ka mabanga te député pesa rapport na gouvernement provincial na gouvernement national talanzela les salités qui combinent qui m'attirent qui abandonnent la route au singa la baconzi pour fonger la bison zélande encore et ça l'a bien parce que pour nous encore la pique fessi et la superficie pardon nous encore ce soir à wabadara commune en scellé et ce soir en gambouya ya batou baso ou dans la gambouya mokali baso ya m'sou baout en scellé mettant l'an encore non occupé les bisous en tout cas merci la singe la baconzi au bas au côté na élection prochaine pas bon c'est la bison encore. Na ngambo mosusu bazali kosenga na mbula matari pe batoma baye bafandaka na ngambo na bango ete basala moso mpona kobongisela bango nzela wana pamba te bazali penza na kokoso makasi kobima mpo ete bakende bisika basalaka mombongo pe mosala. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tokatisa sika ongambo ya balabala révolution pour koyeba kino moyi malelo balabala yango ezwami na lolenge kani tolanda awa bozali komono bilili ezali bongo nzela ya Golgota te esika babaka kankolo Yesu na ekulusu kasi ezali bongo avenir révolution oyo ezwami na quartier Sakombi commune ya Kimbanseke tope babengi yango Mokali. Awa kozwa moto ko banda ngambo ya pont kino komema yo na college bakufuta ka bongo 2000 francs kasi yebaka yango ezali solo mission suicide ndenge bakolobaka na lopoto mpamba te makama ezali ya ndenge na ndenge kaka ndenge bilili bizali kolakisa zelo matiti pe mabanga biebozali komono mabanga biye babwaka ka yango uto eleko ya 5 chantier mpo ya kobongisa nzela eye kasi kino moyi malelo babongisa nzela yango te basundola yango kaka boye mpe yango ekoma kosala mabenga nzoka nde kaka nzela yango ezali komema kino na station monene ya SNEL pe ezwami ongambo ena oyo bozali komona obilili ezali bongo mutuka ya SNEL mpo te emata kino na station na yango ekozalaka bongo mama na likambo pe kokutalaka na bakokoso ebele na yango soki bana bake bamoni mutuka yango komata bakomaka koyembela yango nzembo mema nkolo kolemba te mwana mpona koloba na sofele eza mokumba na yo atako nzela ezali malamu te mema kaka motuka komisa yango kino na station kasi mpona bakumbi tukutuku bavandi ya kote eye bango balobi ete bakosekaka lisusu te to mpe bakoyokaka lisusu mawa te soki moto akwei na tukutuku mpona bango soki moto akwei bakoma kobeta kaka maboko mpona koyebisa na ye courage maboko yango ezali kaka ya encouragement
naboye eleko bamona ki elobeli ya biso lokoli ya Congo boko bana mboka ba bazami esika ena basenga ki penza na mukambi we ko Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi balobi bazana moto mosusu na kosenga te kaka ye na mandala ya ibalaza liko bongisa mpoya kokonze ko Congo démocratique bango basengi kaka abongisela bango nzela oyo mpamba te nzela oyo ezali nzela moko monene pe ezali kokabola babalabala ebele yango soki ebongi kosala te bana mboka ba bazomi esika eye bakota pe na kati ya ntombo mpamba te yango mpe ezali mpusa tata mokonzi wekolo Congo démocratique tobandi te bosenga bwa bango ekomi omatoyi ya nkumu monene Félix Antoine Tshisekedi lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Ya solo bande ko balandi manaka ya biso andi te kotia okio na mason mayeto lingela ki po ya bino na sima ya nzanga ya lelo kasi na sima bilili ezoma ki bongo na Olivier Longongo kasi ongambo wa masini ezala ki bongo Fisto Atunga Fabrice Ngudi Kanzenza kasi yenda ya sango ya lelo esimba makina yeme Florim Benga na kombo ya bango basa na tombe la bino bona malamu ya manaka ya Canal Congo Television gana bino tomone bongo na sima mwa tango moke butika la malamu.